Tolaka Kibino balande émission na biso candidat favori 100% Fatima Boko Pembe, candidat commun à base. Tozali na siège ya UNC Union pour la Nation Congolaise. Lelo topesi lokumu na bamama moko ya bamama oyo nga fils moko le gardien du temple nazobenga Ségolène Royal ya INC, Maman Nicole Ngebe Abongezika. Maman Nicole Ngebe, donc, comment on se ressentit dans ma combo ya ba congolaise, donc Maman Nicole Ngebe, tout ça na awa na interfédéral ya INC pour maman. Tout ça na après mariage ya Nairobi. Et ça nous cache, il y a pour avoir une émission, magazine, candidat favori, 100% bâti, commentaire dans les années d'initiative de Merci beaucoup de vos fils. Et on a un sentiment et c'est bon. Et aussi au monde, au côté, il y a pas ici, moi, on a eu pour moi, on a un sentiment et c'est bon, on a l'élo. Eloko biso peuple congolais tozelaki komona na sommet ya l'état toloba na niveau ya candidature na biso tone koluka candidat commun en opposition komonaki lelo papa Vital Kamerhe acede place na ndeko na ye na mwana mpe leki na ye Félix Tshisekedi oyo biso tozobenga tike gagnant espoir ya Congo ya lelo eza sentiment ya esengo eza sentiment ya esengo mais mama tozonga mwa moke Genève, parce qu'on ne peut pas parler du présent sans parler du passé. À Genève, les Bougadi nouvelles, il y a la résolution à Genève, choix au Bassalaki, et pas de 7 candidats n'a bien validé. Puis autant qu'il va au cadre de la INC, pour s'entendre de l'humanité. On est à la Guinée, Kaku et Koyaki. Yo si omoni olali oyebi ke espoir na biso nyonso ndenge tozalaki toyebaki ke les 7 candidats wana bakendaki tozobenga bango 7 na réalité baza 7 te fo tozala siko sincère toloba sembo na miso ya bato bazolanda biso tozali na 5 candidats oyo bazalaki valide na seni ya opposition les 2 wana bazalaki invalide na seni ezalaki ni Vital Kamerhe ni Félix Tshisekedi invalidaki bango tozalaki na 5 candidats wana et puis soki otali vérité na bosembo na 5 candidats wana oyo ya opposition tosengaki na bango basangana babimisela biso moto moko oyo tokokende na ye tokofaire na ye face na camp ya majorité biso nyonso toyebaki ezalaki entre papa Félix Tshisekedi na papa Vital Kamerhe même le trop batikali wana bayebaki ezalaki bongo mais tokamwi kaka kokwende bango bakendaki na mboka Genève nzoki ezalaki nde complot contre toute une nation ntango public nini bapesi barésolution na bango wana dimanche tozongi biso mpe na UNC awa président Kamerhe azali le seul azaka décision ntango décision wana ebimi ekutaka biso tozalaka mpe na descente na bamama to 6 décembre dimanche vers 16h 17h je me rappelle ntango tomoi tozongi tobi te otika ye nano papa pema tokokata tobenga tobengaki na nzela sika toyebisi etata makambo oyo oke kosala na Genève biso totindaki osala alors lobi ti ndongo etana okoloka position na biso na mama UNC et puis avant 12h tosalaka déclaration na biso tolobaki biso tokoki kosaligner jamais derrière un candidat impopulaire toboyaki yango tokoki kosaligner derrière un candidat impopulaire te moto aza na base te moto aimplanté parti na ye te moto azoreprésente eloko moko te biso baparti minene oyo tonyokwami tosali mosala boye tokende kosaligner nsima na ye mpo tozoyeba te ide na bango ezalaki nini tokoki kosala yango te mpe tosalaki oyo ya biso déclaration président ayokaki toyebisi biso tozoyeka na résolution na biso ya congrès congrès na biso ya UNC désignaki yo candidat président de la République lokola Genève esali le contraire yo te tozokende na eleki ti position so topesaka yango opposition opesaka me mama bato mosusu balexi mayele balobi ke Macron ye mpe azalaki na baparti babengi traditionnel ke Macron apesa France pourquoi pas ekokoya kozalaka ya afai omoni biso na Congo
tonyokomi mingi na biloko ya surprise bokovanda bozomilite bozosala masolo mpo lobi ya mboka ekende liboso bokomona kaka bato ya bayele mabe wana bato balinga kozwa Congo en otage mpo basali misala bazwi bafonction na Congo epermettre bango bayiba badétruire mboka lelo bamibengi bato ya mbongo donc mbongo na bango emanipule Congo nord biso tozali kopone sikoyo sur la méritocratie tolobi moto ifo amérite moto osala mosala nao na mosala na yo nde ofuta yo koyebisa nga lelo tondima Macron tokopesa exemple ya Macron tozali na Congo RDC pesanga exemple ya moto na Congo ngapi nazongisa tozala nde réaliste mpe tozala nationaliste tozobeta masolo ya Congo bato bakufi Congo bato bazonyokoma Congo ekomi nayebi te tokokopesa ngo Congo nini Congo pasi eleki eloko moko ezali komarche te alors tozali so na temps ya basentiment te tozali na temps ya koloba bosembo toza na posa tolongola mboka na biso na pasi na minyoko na insécurité na nzala na pasi tomema ngo vraiment totombola biso tobengaka ye éléphant couché tozoluka makoki makasi tosangala mpo totombola ya telo toza na mama Nicole Ngebe oyo azali présidente des femmes de la ville de Kinshasa de la province ville de Kinshasa ya UNC kotano na politique ezala na c'est par curiosité de merci beaucoup bana bandaki politique na bandaki na fek ya président Cuba bandaki yango na 2003 bandi na fek toke na élection aye kozonga abimi député provincial na national après aye koopte po akelela ye na assemblée provinciale nakatanga posika komaki président ya assemblée nga mpe toye kotikala na Kinshasa e après kaka ndenge ezalaka na ndenge ya mabe te toye kotikala na ye komona ke non je vais maintenant na évoluer ailleurs et c'est en ce moment ntango nazozwa décision nalongwa na ye na fek mpona kota na parti mosusu namonaki na toye mpe kokende sikoyo évolue ndenge moko ya kimia nde namonaki papa Vital Kamerhe ntango autaki kozala humilie na niveau ya PPRD na 2010 si je ne me trompe pas ntango aye kolongwa président ya assemblée nationale na ndenge asalaki mosala na ndenge amipesaki na ndenge asalaki campagne mpona mokonzi ya mboka natalaki na ye te nakende kosadere na parti ya oyo papa Vital auti kocreye na évolue na ye parce que na bandeki kokoa mingi na ye idole na politique na base idole nanga na politique moi je me dis na politique na moko na misala naza na idole te idole nanga eza Vital Kamerhe que je suis derrière c'est tout mais na basi badecevoir biso mpe mingi topesaki confiance na bato tali mais après ils nous ont déçu moi je me dis naza vers fixé kaka vers notre président Vital Kamerhe azaki Kamerhe vraiment azana karisme moko nayebi te soki retrouve en mboka ailleurs ouais maman Nicole Ngebe alobi ye azozwa kaka oyo babengi exemple ya monsieur le réel politique l'homme de la maturité moto abomaki bongai oyo kombo na ye Vital Kamerhe veka donc ye unité de mesure na ye référence na ye eza nango veka maman est-ce que Vital Kamerhe a considéré base pour la concertation de l'Olivier Mafachi? ntango oyo décision wana ya Genève ebimi lobi nango omonaki mokulu esalaki na Kinshasa biso baba tosali déclaration bajeune basali déclaration CG na biso mai autaki Genève kuna akitaki awa 12 heures de l'aéroport toyebisi toza na siège toza kozela kita yaka bakoyoka ide na biso oyo parti oyo biso base tolingi topropose na bino tozalaki na réunion monene na secrétariat général tosali meme na bapétition na kosenga na président ke botikali bino mibale biso toza lisusu na espoir toza na kondima ke entre yo na Félix Tshisekedi moko akoki kobima mpe totia ye liboso tosoutenir ye amema kongolo oyo elali atelemisa kongolo nde tosengaki na papa Vital soki moyen ezali zonga solola na mwana solola na leki na yo na ndeko na yo boyeba nini okokosala parce que moment oyo tokomi na yango toza lisu na droit à l'erreur
17 ans après, lutte au biso to mené poni to. Donc makila ya aussi mokenze qui est kaka pamba boy. Makila ya Hussein Ngandu eke kaka pamba boy. Mwana na biso aspirant kapangala akei kaka pamba boy. Poni to kufisi na province na ba université ba étudiant baza kokoma. Donc ba makila wana nyonso etali kaka pamba pona ba intérêt moko ya bato oyo bazali na posa ya positionnement na bango na Congo. Donc biso ba otoko ba esclave na bango pona mbongo tolobi non. Biso to ko se laisser sous manipuler na bato mbongo te. Biso tolobi pona Congo oyo elali mbula na mbula. Basi minyoko eleki biso to ko te mata tozangi mbongo kasi ebelo tozali tobengi base ensemble tozosala force. Alors force na biso tolobi to ko accompagner yango na moto oyo akondima toyoke na base nde tokobaki na papa vital solola na ndeko na Félix Tshisekedi ozwela biso solution ata na kini mibale tozana na kondima tosana na kondima. Maman Nicole élection yango oyo manifester ambition nini na provinciale d'éducation nationale oza candidat nazali candidate oui oza candidate na Lukunga circonscription ya Lukunga numéro 631 naza mpe na provinciale na commune ya Lingwala esika na vandi numéro 46 numéro 631 ba numéro maman apesi bokomona ngo ekozala affiché yo moto ozolanda biso bino monde bosengaki biso balandi ya congo-info mpe congo ppp tv ke soki badepute na biso baoleka bapesaka numéro mpo bokoka kokomunike na bandeko na bino oyo batikala awa na congo po bavote bango olandi mama korepete su numéro me mama ya site eza te badepute beye bakenda na parlement mingi bakoma kiso pour batomboli loboko kiso ka bango batomboli loboko bisa bien ka ye moso atomboli loboko eloko yo soki opesi confiance epai ya population kosala population koloba ngai moko nakoka kosala eloko na parlement nakoyebi soki nakokoka omoni momo tokomi eza momo ya verité tokoki soki kokosa na peuple te ngai moko sur 500 député nazorepresente eloko moko te biso tozali kosenga na peuple na base ndenge moko mpe papa Félix notre président notre candidat asengaki na base alobi mpo ngai papa président na bino candidat na bino président nasala mosala emonana il faut bopesanga majorité ya badepute donc soki lelo bandeko bazolanda biso na nzela ya télévision bapesi biso chance biso bacandidat na bango oyo ya UNC na ya UDPS oyo tolingi tomema lelo mboka na biso vers le changement et ke bavote biso ebele nde tokozala na un mois dire na parlement ngai moko na mokoka me baide ezali ya malamu premièrement ezali député bakosaki biso mingi ovandaki bazwya koyebisa biso zwa 1000 fois vote ngai zwa polo vote ngai zwa bière vote ngai vote ngai olie bayebisa biso ntango tozovote bino bozokende kosala nini na parlement wana batikala koyebisa peuple te komona monguna ya peuple kongole ezana kaka yeloko yango tozosenga na bandeko na biso ntango tozali kokende boyebake député mosala na ye ezali kosala baloi député azali molobeli peuple kosala pont non député asalaka pont te nga nalobi député asalaka pont mais mosala ya pont ezali na ministère mobimba oyo ezali wana po esalaka pont mais député azali nde moto oyo akoya na circonscription bavotaki ye bapeuple na ye wana base na ye bayebisi ye papa député biso na Lingwala omoni terrasse ebouché biso na Lingwala courant eza te yo député oke kosala motion na parlement obengi ministre de tutelle ministre énergie ministre ya nzela o urbanisme oyo tozomona lelo nzela eza te na Kinshasa baoso baza na candidat atu wana nyonso to babomingoka baza lelo na candidat mosala nini oyo bango basalaki oyo bakobisa lelo na peuple nde mosala oyo ya député yango wana
yo kobenga ministre oyo azali kozwa responsabilité ya esika eza na difficulté mpona base na yo boyebisi alebaki na gouvernement badebatre sur yango alebaye kosala mosala nde mosala ya député yango wana mosala ya député ezali kotimwa libulu te kotonga pont te koya kosomela bato kable ya courant te wana mosala ya député te bayaka nde kokosa biso na banguna ya peuple yango biso lelo toye koyebisa peuple vérité bavote badéputé ya UNC bavote badéputé ya IDPS po tozala balobeli na bango po toede papa Félix Tshisekedi na projet na yo yazali nango ya gouvernement oyoki mama ndenge alobi tomona mpe application na mo sur terrain vraiment bino bato bolandi émission na biso bino mpe bato bozolanda na suka ya émission mama korepete esu numéro ezosenga vraimen bamama korebelo mpe basi bazala na kati ya parlement wana mpo bakoka kotelemela makambo etali contrôle parlementaire ya masekite toza na ye na plateau na biso ya candidat favori mama eza actrice na scène politique Corneille Nanga rumeur ou bien banouvelle ezocircule azosenga 100 jours po akosa bamachine création question ezala ndenge nini papa omoni mboka oyo tozoyeba te bato bazokamba mboka bakomi komona peuple congolais akomi lokola nyama lokola taba peuple congolais aza nyama aza taba te oyo le début toyebisaki papa nano est-ce que oza à mesure ya kosalela biso élection le 23 décembre papa nanga bale koconfirme biso moko bacandidat comme les familles qui sont na palais du peuple mpona koconfirme biso boreve te na koorganize baélection bino opposition boza prête bango bisikote ya majorité bande koloba biso toza prête okende élection mais tolakisi bango toza prête okende élection moment bolobi bokende kofuta bacaution na bino mpo bozala bacandidat toke tofuti bacandidat président bafuti badéputé na niveau nyonso na législation na niveau provincial tofuti tozalaki kopesa kaka confiance na maloba ya ye papa nanga et élection ekozala le 23 décembre soki tolobi élection ekozala le 23 décembre toza déterminé sikoyo baaventure na kobenga ngo ekomi aventure ekomi théâtre biso makambo wana etali biso depuis tobande korapele papa nanga salela biso babulletin de vote ata ndenge bande koloba ono bulletin de vote tozoboya mpo bakandida ezali ebele kozala lokola buku alola kofungolaka mosala ebele nasalela bino kaka systeme ya machine mpo ekozala plus rapide asantete na opposition na biso peuple oyo loi même électorale eza kolobake tosala élection avec le bulletin de vote ye ayeli biso modernité tosincline nsima na volonté na ye bongo sikoyo koyebisa biso machine ekoki te eza problème na biso soki machine ekoki te momo oyo azoluka perdre bamachine ya azwa mbongo wana toza na baimprimerie ebele na kinshasa bapalolela biso babulletin de vote le 23 tokende kosilana na gouvernement le 23 balolela biso babulletin de vote tokende kosilana na gouvernement mama kinshasa na insécurité ambassade États-Unis ekomi lelo bakangi oyoboye dans yo koza na insécurité wana baaméricain fo bakende yo tanke politicien olobi nini par rapport na information sécurité est ce que biso na niveau opposition tolobi eloko bayokana biso ata ntango tokoloba awa tokoyoka na ntongo to na pokwa kaka na moto ava tolala ministre na bango oyo ya information alobaka vérité koleka bato nyonso akobimiso oyo tozaka koobserve tozaka kotala biso na mboka na biso moko toza lisusu libre bokoki koloba likambo te baprendre yango ya considération balandela yango tokoma kaka kotala yango tolobi nyonso ezoleka biso pepe po bango moko pete baaméricain balobaka bakoki kosala eloko te soki biso pepe tofe prendre en charge te yango biso peuple tolobi todimi tose prendre en charge cette fois-ci batika biso tokende élection le 23 décembre et le reste après avoir nanu kolongola bato bazali kotia blocage na mboka na biso Congo nde nsima tokoya koyeba korevoir bamakambo wana biso mama message nini olance na bandeko na o basi oyo bango basuka kaka na mbetu mpe na prison par rapport na makambo etali likambo ya mabe. Bon, message eza kaka biso tozosensibilize mingi bamama bamama ntango ekoki totelema bato bakoma konyokwama na Congo oyo eza biso bamama
Maman la mukanga na 4 heures, maman la 2 heures du matin. Pour na nini fois la mukana tongo akene koluka somba mapa, somba makala, somba épice ateka. Soki asisi kote kazongi na ndaku 20h 23h abandi kolamba bana balie. Asilisi asukoli bilamba. Asilisi abongisi ndako akoti alali 4h alamuki. Donc tokoma lokola baboyi na mboka na biso moko pona nini? Papa azoki mosala azofuta masalaire na malonga te. Basoda ba policier ndenge moko yango lelo bomoi tokomi na ba système ya ba ujana, ba kuluna nyonso wana parce que tozali mal gouverné. Tozali mal gouverné, tozali kofuta mate. Et na pembeni iso tolobaka tango nyonso ba mama, est-ce que toyebi ke biso nde toza ebele na Congo? Tozo représenter 52% biso ba mama. Donc mboka na biso lelo po eteleme changer lobi le 23 décembre. Il faut biso ba mama nde. Donc ce qui te telemi mukola na tongo tolobi lelo tokei ko voter. Po ata to lelo to moni bisengo te, mais toyeba ke lobi na biso il faut totikela bana venir malamu. Tango toke to voter tolobi lelo banguna ya Congo bato banyokoli mboko bato babomi mboko sur le plan sécuritaire, niveau social, niveau ya études ya bana, niveau ya éducation, hôtel niveau ya santé, sur tous les plans rien ne marche au Congo. Mais biso ba maman de toza na clé wana. Biso na bana na biso ko to etika bana. Donc biso ba maman et comité moto telema to tika makambo yaka na point noko nanga za candidat député azopesa $100 awa azopesa bassin alipa basali pa ko sala commerce atango akabana ko sala ngana yebi tango bota mi tozokola ba maman na biso ba ko sala ba commerce na du bénéfice à 100 000 francs mais le commerce c'est le ça les bénéfice était commerce comme kaka moyen ka ya ko bomba mbongo po bolia pasi eleki ozosa la commerce oza incapable ya kotangisa mwana ozosa la commerce oza incapable ya kolesa ya mwana soki abeli okende hôpital ozosa la commerce kaka mpona kolesa soki mpe bolia esili okwei obandi soki ozela nini oteka soki oteka obimisa congélateur andako oteka mpo ozwa esusu fond obanda kosala commerce totourne mingi 17 ans après nga namoni ke bandeko na biso bamama totelema mpona lobi ya bana na biso eza na maboko na biso bamama 52% eza eloko moke te moto yesu kokosa biso te polo bassin tozomona lelo bakomi baprofete ya nini natakobenga ngo nini baprofete oyo ya Congo ya lobi ekobonga soki 17 ans yo osali eloko te ata babakiseli yo 10 ans to 2 ans okosala esu eloko volonté ezali te dans le la volonté ezali te batika peuple congolais a voté moto ya lingi apesa ina kiti ya bokonzi po moto wana tanga koleka kotala ke bao bazalaki ba sanctionner bango donc ape soki nasali mabe kaka peuple wana kosala nini ako sanctionner peut-être que wana mboka na tilo ke demande Maman Nicole Ngebe, Maman Marthe Tshisekedi, Tilula Vandaranase, pour la tradition africaine, le côté les menacés, tout le monde a activité, ceux qui n'ont pas de message nini pour adresser na Congo ya ba maman ya INC Maman Marthe maman na biso papa Tshisekedi pe à son âme papa na biso eza kaka sentiment ya pasi ya mawa ya komona ke moto ya bundi na mboka na ye moto oyo anyokwami ya milité jeunesse na ye mobimba ti akominaki mobange memie na liwa lelo akufa gouvernement eza ata kuna te elobi makambo wana etali bango te kozala kaka sentiment ya pasi mpe ya mawa mais tokosenga kaka na mama alemba te mama alemba te avanda kaka respecter coutume ata mpe soki ezalaki coutume te azali mama mobali na yo molongani na yo akufi biso tozali baafricain akovanda kaka yango ntina ya lutte na biso ozomona tozomilite oyo lelo boye pamba te makambo eza ebele tokoki kobanda lelo ti lobi tokosisa émission te papa mais mama Marthe ayebake moment ekomi kaka asambela abondela mingi mpona biso bana na ye makambo tozosala na mboka na biso nzambe akitisa mawa na ye mpe asala akanisa misalo papa Félix Tshisekedi asalaki mpona Congo mpe biso baye totikali nzambe apesa biso makasi nayebi kekala mingi te mama Marthe akotelema tokoya mpe tokokunda papa na biso na bahonneur nyonso yazali Congo. Maman Nicole Ngebe, vous rappelez numéro national et provincial. Nazali candidate na circonscription ya Lukunda numéro 631 na commune ya Lingwala nazali numéro 46 Maman Ngebe abopesika Nicole
Ouais, bino mo boyoki, bino bato bokomo la Congo mangamba tribalisme. Kombo wana eza na mutu abakota ba grand kivu. Teza mutu, so boyoki ozomona ke aza vraiment mutu petite sœur ya Jean-Pierre Mbemba. Mais à juger na ye ayane côté oyo balobi ke mopepa sika po ere moko bakote wana mwa bavantire eza tro yango nde tozoloba na bino boyoki nimero na ye apesi bokoka kosala oyo babengi communication politique na bandeko na bino oyo bazali awa na Kinshasa. Je crois bien émission esepeli ici Maman Denise oyo babengi mwasi ya président Félix Tshisekedi pe esepeli ici Maman Amida mwasi ya président Vital Kamerhe. Musala oyo bosalaki na Caritas oyo bobandaki Maman Nicole Ngebe abandi déjà komaterialize yango kosala yango deya na terrain mpona kosensibilize bamama. Donc yango nde bomoni abengaki biso na émission candidat favori. Yo moto otala émission totala yango nde neti émission ya musique mais partage émission mpo mama oyo makanisi ne esuka kaka na Gambela ayeba mpe ke mpo atekaka bien na Gambela il faut akipe la politique. Tomonani mbala nsima la lutte continuera et les peuples gagnent toujours. Ciao. Merci beaucoup.